Bonjour, bonjour, mbote, bandeko, mbote, bandeko nanga. Nakopesa bino mbote. Bonjour. Mbote, bandeko, mbote, toza na sango ya esengo, mais moi réglé muke ezali. Pona ndeko na biso, collègue na biso, journaliste na biso, oto lingaka mingi Ken Piana Makizembe. Ken Piana ayaki France. Ken Piana tomonaki biso nyonso ntango amati vol azwaki sabena mpona koya na Bruxelles. Ken Piana komi na Bruxelles bakangi ye, peut-être asalaki test ya covid te to azwaki vaccin te. Ken Piana bakangi ye na Belgique. Na minute oyo Ken Piana avoyageaki na sabena, Ken Piana bakangi ye na Belgique, batie ye na quarantaine. Tala yo awa na sabena yoyo awa pesi pilote mbote. Ken Piana poto pamba. Oh, musale futi, musale elenge. Ken Piana yoyo. Tomoni Ken Piana aposte tango azozwa vol na Kisasa. Ken Piana azwi vol na Kisasa. Ken Piana aye akomi na Bruxelles. Ken Piana bakangi ye. Tozeli Ken Piana bima libanda po asala ba direct ndenge asalaka. Ken Piana amona nzoka Ken Piana bakangaki ye batie na quarantaine na Belgique na Bruxelles na za vingtaine. Lekechu ayaki Paris. Na Paris Lekechu aleki na ye parce que azalaki na ye enorme, azwaki vaccin na ye, azalaki pe na test na ye. Peut-être Ken Piana tokoloba ke Ken Piana asalaki test te, yango moni ke Ken Piana na a partir ya Bruxelles ba retenir ye kuna. Ken Piana ndenga ayaki awaya pour la deuxième fois ye po avandisa masolo na ye kuma mwana poto aluka eloko na nzoto po asalaka bakwenda vutuka na ye. Me kokoma ya Ken Piana wa akutani na kokoso na Bruxelles batie na quarantaine, batie na 10 jours. Soki 10 jours a Ken Piana esili, Ken Piana kobima na ye tokozela Ken Piana na libanda akoexplike biso eloko nini eleki na voyage na ye, parce que Lekechu aleki na ye mbala moko na Paris na mwana mwasi ya théâtre oyo Davina pe aye baleki na bango na Paris, baleki na bango. Mais dommage Ken Piana azwaki vol ya Sabena yoyo. Ken Piana na première classe osaka na Ken Piana ta ye na première classe Makizembe Ken Piana yeyo. Bomona Ken Piana bokutuna Ken Piana ye kosala nini makambo efungwami o nini. Ken Piana yo na kati ya poto yango balobi ke batiaka po na vie ya mutu te. Musala ya mpamba ezali te, sala musala na ndenge malamu ekofuta yo kitoko. Okoya pe na nzela ya direct, okoya pe na banzela ya ndamu. Tomoni ba Ken Piana ba vol directement Kinshasa Bruxelles, Kinshasa Paris. Epesa zuwa te na bakonifuati mususu na bakonikeze mususu, parce que Ken Piana yoyo na kati ya Sabena. Moni yoyo na kati ya Sabena, vola Sabena na première classe en plus. Ken Piana bokoma komi na Bruxelles, Ken Piana abimi te ba retenir ye na za vingtaine na Sabena. Peut-être azwaki vaccin te, azaki pe na test te. Mais siko na minute oyo Ken Piana aza na quarantaine. Peut-être bakotika na bango ye po azani en ordre, aza na mikanda na ye, azwaki visa na ye normal. Ok, azali na problème te, azaka na problème kandi ba makambo ndenge zo renie kaka oyo ba covid. C'est que aza na quarantaine. Piana yeyo Ken Piana poto pamba. Siko ndenga yaki awayaki po ya kofandisa makambo na ye penza aluka eloko na ya nzoto. Après nsima nango akozonga na ye komosala ba aller retour na ye, ala pe akobengisa famille na ye pe eye. Omoni mwana mobali balobi mwana mobali fo luka, l'homme doit se battre. Donc mwana mobali yo se débattre vie na ye, abattre vie na ye yeyo, abattre record yeyo na kati ya mikili. Liboso ayaki boyebi liboso ndenge ayaki mpona makambo ya concert ya Fally. Ayaka asalaka kaka quelques jours azongi, peut-être nde tour nde alingaki koya ndenge ayeboye po aya kosala mwa ba séjour na ye kopema na ye. Asali pe mingi na kati na musala na ye, ango ayaki po ya kopema na ye. Mais bon, dommage mutu tiaka na maboka nzambe toyebi ke bakotika na bango ye eza nango problème te.
bakotika na bango Ken Piana Ken Piana bakotika na bango ye Ken Piana ye na kati ya vol na kati ya avion oyo ntango azalaka kovoyage ntango azalaki na kati ya avion ye Ken Piana na kati ya mutuka na kati ya avion pardon nata na kati ya mutuka bo excuse nga Ken Piana na kati ya avion en plus na première classe na Sabena ye aye na Air Ethiopia te aye na Ethiopia te aye na Air Tchiki te aye pe na Sabena vol direct Sabena mais balekechu babimi na bango nazomona po Sabena pe babelge baka trop compliqué donc bon boza pe compliqué te mais eza nde makambo ya mboka ndenge ezolekela eza nde makambo ya mboka ndenge ezoleka donc bacontrôle eza makasi surtout soki oza na bavaccin te oza pe na bapapier wana te donc eza grave quoi bon bakotika na bango ye après 10 jours akobima na ye Ken Piana ye no na Europe vive Ken Piana en Europe nzambe asunga yo obima na place oyo oya osala makambo na yo oyo oyeli nzambe akosunga yo Ken Piana yango te Ken Piana Makizembe Ken Piana Makizembe Ken Makizembe ye na kati ya Bruxelles mais aza na quarantaine batie 10 jours à quarantaine bakangi na bango te nde bazobaki bakangi ye mpo aza na mikanda na ye normal bakangi na bango ye te aza na mikanda na ye normal eza kaka na quarantaine eza mpe kaka ye moko te bakangi baza ebele oyo baza place wana na bango ye batie na quarantaine dommage ezala kaka quarantaine mais soki eza o mikanda eza malamu te amoni sika bakozongisa ye soki mikanda eza bi eza kaka quarantaine tosali kaka gloire a Dieu tosambela kaka ezala kaka histoire ya quarantaine nayebi ke Ken Piana ndenge aye boye aye na mikanda na ye ya normal aye kopema ni mpo alobaki akozonga alobaki ndenge na ayaki wana deya nzela ya ese fungwami ozo comprendre Ken Piana ye nzela na ye ese fungwami nzela poto bango sina baleketu bango yesu bajournaliste basali misala na bango babundi lelo oyo banzela efungwami mpe bakomoya nango bapoto c'est bien asalaka mosala na ndenge enorme kofinga eza nango na ntina te Ken Piana asalaka baanalyse ne kitoko afingaka ne bato te soki eza likambo koloba alobaka soki mpe eza likambo koloba te asalaka baanalyse ne normal lelo yoyo mikili efuti mikili efungwami Ken Piana poto pamba sikoyo na bamusicien na bino ye bokokani bino nyonso na bajournaliste bokokani bokomoya na bino kaka poto pamba c'est bien Ken Piana ye Makizembe bakotika na bango ye na kombo na Yesu azali na problème na mutu te bakotika ye azali kaka na quarantaine pour 10 jours bakotika na bango ye c'est pas ça voilà bayeki nzela mona leketu tomoni ya leketu ndenge abimi tomoni ya Davina oyo ya comédienne Davina pa yaki Davina pa bimi batiki ye ali sikoyo etikali batika na bango batika pe Ken Piana ayo kovivre poto ne ya malamu mpo oyo wana liboso ayaki ezalaki na koka mpona 10 jours donc awumelaki na ye te donc asantaki mpenza poto te akendaki kutu meme mpa na Tour Eiffel mbala mpenza ayaki mpenza ke o fona ke na Tour Eiffel fona ke na Atomium de Belgique fona ye mpe na Tour Eiffel de Paris nakende ntina ba Champs-Élysées akende ntina ba Arc de Triomphe akende ntina ba Trocadéro amata ba bateau mouche donc ayaki mpenza mpo avivre poto atambola mpe kelike poto ndambu kwa akende ba Espagne akende ba Allemagne akende donc aza na visa mpe ya Schengen bakotika na bango ye Ken Piana ye Makizembe yo na kati ya avion mpo Ken Piana moto mbanga soki abimaki libanda nde toyoki bamakelela tomoni ye deya se na batour Eiffel ayaki depuis le 13 donc ndenge aza bo aza deja na 2 jours na ye ya quarantaine donc atikali na une semaine ya quarantaine mpo batika ye mpo aza na visa na ye ya Schengen mpo moto akozwa ye alobi ke non aza na visa na ye ya Schengen bakangi ye te mpona ndenge ya mabe te mpo so bakangaki ye mpona ndenge ya mabe nde se barefulaki ye mais ko eza nango mpona quarantaine bakotika na bango ye
bakotika na bango makizembe akobima na ye, ya pas de souci. Ken Piana sala na efuti me kimbanga na ye efuti. Ken Piana mutambanga bakotika na bango ye po meza na oti mère kuna pe na kina za na ye motema kokita papa aye koluka vi mpona bango bakotika na bango ye, ya pas de souci. Bon tosambela kaka nzambe ezalaka mpona quarantaine, tosambela mpe nzambe azala mpe na covid te. Quarantaine dizaine wana batie soki esili nango akobima na ye. Ken Piana mutambanga, Ken Piana na kati ya mikili yeyo na kati ya sabe na plus na première classe ya boye bazwi wapi Ken Piana makizembe. Ken Piana elekechu na kati ya poto. Lekechu azali lekechu abimaki deja asali badirect na ye kaka. Ken Piana mutu nde akiti na Bruxelles nde akutani na quarantaine. Ken Piana ye bon na moni tosuki na biso awa tozela kaka soki ekoleka ndenge nini toyebi ke ekoleka nango malamu bakotika na bango ye. Ale napesi nga nazalaka fani na bino nakafani na bino bamelulu mes abonné bosabone na Elize Mbu, bosabone kala te makambo ezochange. Bosabone na Elize Mbu TV, bokende mpe na TikTok na nga Couleur Mambo, bokende mpe na Instagram na ngai Couleur Mambo. Kala te nazosala badirect na page na ngai ya Facebook na kopesa bino kombo. Kala te bosabone Joséphine la diva napesi yo mbote pa ozali vero mokuta la famille complète da Silva CPI, Elize Mbizi, mama Mabondele Mandoi, Kato Ngoma mwasi Mbinga, Bibiche la mama de 5, Mengi Show, Tete Mambulu, napesi bino mbote bino nyonso, nalingaka bino mingi, mama Solange, nalingaka bino mingi bo partager, patience la rose, mwasa pembe na mami Kitenge basa pembe. Napesi bino ba bisou ba mbote, napesi pe ba José Ndombe mwasa tondi saka jini mbote. Ale ba bisou na bino, ba bisou toyaki na sujet ya Ken Piana makizembe yeyo na mundele na kati ya Bruxelles. Monde batikaki ye de bato nyonso bakiti Ken Piana baretenir ye. Ken Piana avion nyonso esili bato nyonso polele Ken Piana tikali kaka ye moko. Bongo siko mundele anga piaki ye mbote abangaki teke Ken Piana ala covid. Tande baosurveille na botest mibale balati ba rouge, peut-être ofaza la pilote mutu ayakozwa Ken Piana po bato nyonso na kati ya avion basili kaka Ken Piana kaka ye mo mutu atikalaki. Bon toyebi te eloko nini yango eleki mpona Ken Piana me nayebi ke baotika na bango ye. Ken Piana soko na akangaki ye foto oyo toyebi te, kangi foto na mundele Ken Piana aso mutu apampamba te. Ken Piana koma koswana na bamindele bo respecte Ken Piana. Donc bon nasuki na nga awa bosabone na Elize Mbu TV, bosabone like partager ekosala nga bien. Soki bozo ko like bozo ko partager vidéo ekosala bien makasi. Allez, merci, je vous laisse. Merci, bisous, bye.